toke. Ngai nazwa kindoke pa mama. Mama abotinga na libele. Tangu nazale bebe nakola na romo romo mkolo na romo se senti ke wi na romo pe okende. Et qui me bat dans la zone pour la zone de la bébé. Nous avons un kinou qui tombe au kinou. Mais avant, moi, je suis un kinou. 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 Je Mama, je suis un papa. Tu es un kinshasa. Na kinshasa, je suis un kinou. Je suis un batantini na biso o batika lena masina bango pe tsu bazelena sorcellerie kitang toyo kutana na bango tosangisi ekomi nsu ya makasi lisusu titititititi oyo koma ya makasi na komosala makambo ya bien te neti nini donc ngai na kome jusqu'à point donc tobo mabatu to sangisi na kindoki na bato a pembeni to homo sala ni bwana na masina mwasi ya papa na biso ye akome na point sone ta bomi kinchekwa ameluma kila donc ba kinchekwa na sone ta shuyo shwa shuyo ameluma kila ko makila na tangu ya ye akozwa ngi ko baba batinche kwa ba lwa ba banani bangwae na ye ba jwele makila apoe tangu ate ta mwasa papa na binwa ko abota te ye ba bote na papa na binote tanti tanti na mwasa papa kunito ah ok donc et Romain a bon petit peu fond d'année dans le pont la biche à mon ami à Massina donc le kanga kanga batoukouna bana basi baba la raté ce qui n'est toujours dans le panguana mais en soya yo et ça contrôlé milamba ou lata et a contrôlé donc bango baba sakuna ba kitoko me bango balinga bango te sone ti balingi yo pa tonga balinga ba yo balo bo kiti to che bango solo to la ti si bango maske tonga ba talira elongi mabemba mo atiki donc bilamba ba bilamba na bango ezale na ba kamera nyonso bango ba sala kamera epesa na kati ndako tozo mo na bango nyonso donc tu m'as donné au monde à bango nyonso même si tata moi chiwana batanti nwana bango nyonso tout bango kindoki na bango bango mibale baswana ngaka bango mibale mais bango mibale baza bandoki na moi bayo kanati mais na butu bandoki baswana ngaka bayo kanana na butu donc baba nda ko swana ka muti tong na yo kita ai papa na salabu na juye ya na biso mwasi na pesa ke mobali ya kutu donc tong na banda ko tang na mbungu na jale na deuxième sko mwana ya classe na biso azala pendoki noko na bango ando kiti on a un peu de femme de nuit, de mari de nuit. On a un peu de personne de quitter. Po baebisa ngai ke soneti obomira papa na bino okoma mama moko prince po mama biso azale daes na kata mai mama na yo azali na sorcellerie ya basirene yo pe amemaka yo na sorcellerie ya basirene wana kae kindo gina zala na ya bongo baebisa ngai ke okoma prince mama biso azale donc reine ye aller voir même na banani ba banani o bala a batantina biso
na machine na les cas voir même na bango parce que trop mère ko sala ndeni pour maman biso abota pe bana msukuna trop mo sala ndeni pour mère na biso kindo kineza ya ndeni aye aboti nao atiki atike lo bana na tan ale bana na pesi bon kindo eh trop mère ko sala ndeni sonne tu toke kuna na butu ba mère ba maman na ngai na bande ko na nganyo sotu o batika la kuna baye to ye na bon to ye kuna elo to ko ma ko sala ya mwana après na ye ko yo ka information na ki sonne tu bomi papa na o ko ma prince bo bo ba mo na ko ma ko dinga na sala ya mwana na bandi sko makam na bandi leki nanga abandi kobela abumai tang leki nanga bandi obele maladi eh. na bando na pesa ya mwalimu wa dépense ngamo pe na micheki mwalimu wa dépense na chaki teki nde neti bamona nga ke bamona nga mwalimu wa dépense po bando dépense nga mwalimu wa dépense na ngezalende bo bimsana bino mbongo me na mi pesi maladi potan bo mona leki nanga pa beli boka nganga ndo kiki elo na salaire ya mwana après to bandi ofande maladi mama biso ye aibi ebi beglige bele ya bakimbangiste bakie kuna na mwana o bako ya moli mwana bakie kuna na mwana papa mwana apike crise bakie na mwana kuna mwana ulinga ko boma mwana ngo bakie na mwana kuna baba andi kusambele so baba ndo sa so nini mwana la mki akosoli après mama na o azala kana alobi ke o mwana akozala mosali na ngamunene abando sala awa ai bisa mama biso ke mwana wana aza mosali ne munene ando sala na kati eglise nai pa esili asokoli elonge bayo zonga na mwana mwana na autoi kobela makasi na hopital toye suko beta ye maladi apres un mois mutabeli apres un mois bobakisi esu maladi apres un mois bobakisi e maladi donc bosombi lisu bakisi ebele donc otyeki leki na yo mwasi molimo ya dépense ye pena po mbongo pena nde bima donc mbongo ye abela ye abando bela kaka voir même tin hôpital docteur abike awa place neza lisute awa mwana da asi asa ameli da bakisi bele to chubie pe bakisi bele mwana soko bela amtu mo akoki ko bela te ya ye akozwa ngu ko baba bakinche kwa balo wa baba banani bamvwaye naye bazwele makila apweta ngote ta mwasa pana bino wako wa bota te ye babote ina pana bino te Tantine. Moi, ça pas pour nous tout. Ah, ok. Donc, les romains, ils ont dit, ils ont dit, Milamba olata ya kontrole donc bango baba sakuna ba kitoko me bango balinga bango te sone ti balingi yo papa tonga balinga ba yo balo bo kiti to che bango solo to la ti si bango maske tonga ba talera elongi mabemba mo atiki donc bilamba ba bilamba na bango ezalaya na bakamera nyonso oyo bango basala kamera epesa na kati ya ndako tozomona bango nyonso donc tobanda komona bango nyonso meme si tata mwasi wana batantine wana bango nyonso tu bango kindoki na bango bango mibale baswananga kaka bango mibale baza bandoki na moi bayokana te
mais na butu banduki soit na kaka ba yuka na butu donc baba nda ko soit na buti tant na yo kita ay papa pa na sala bu na juillet na biso mwa sina pese ke mobali ya butu donc tant na banda ko tant na na mbungu na jale na deuxième sko mwana ya classe na biso azala penduki noko na bango noko na bango ando kite ngo no mona batu nzusu ba ba femme de nuit ba mari de nuit ngo mwa mtu nzusu ba pesa ando kite to to ji oyo ya ya oyo to ji oyo donc to sangisi to sala bongo ya na biso azwa mobala butu après ton to yo fande je suis papa na ngai o baebisa ngai ke soneti obomi wa papa na bino o ko mamba moko prince po mama biso azale daes na kata mai mama na yo azaki na sorcellerie ya basirene yo pe amemaka yo na sorcellerie ya basirene wana kai kindo ginazala na ya bongo baebisa ngai ke o ma prince mama biso azale donc reine yé aller voir même na banani ba banani o bala a batantine na biso na machine aller voir même na bango parce que trop mère ko sala ndeni pour maman biso abota pe bana msukuna trop mo sala ndeni pour mère na biso kindo kineza ya ndeni aye aboti nao atiki atike lo bana na tan aller bana na pesi bon kindo tu comprends que ça l'endémi, ce n'est tout que vous n'avez pas tout. Ma mère, ma maman n'engaye, n'a pas de quoi n'engagne surtout. Oh, bah tu galères pour nous. Bah, il est tué, n'a pas tué au coup. Et l'autre, tu comprends que ça l'endémi. Après, n'ayez pas eu aucune information. N'a qu'est-ce que tu bois, mi papa n'a pas eu ma prince bobo. Bah, moi, n'a comment que j'ai gagné ça l'endémi. N'a pas un discours ma cam. Na bandi leki nanga abandi kobela abumai tang leki nanga bandi obele maladi na bando na pesa ya molimo wa dépense nga mope na micheki molimo wa dépense na chaki teki nde neti bamonanga ke bamonanga molimo wa dépense bo bando dépenser nga molimo wa dépense na ngezalende bon nous sommes bien au bon moment la mine pèse malade pourtant bon moment elle est qui n'a pas béni beaucoup en gagnant de kiki et l'eau n'a salaire à moi après tu vas dire aux fans de malade maman abisso hier aibi aibi belle église belle à y a pas kimbangiste